On a pas député. Il y a des questions. On a pas député. Mais l'hôpital Caméré n'a pas tout le coup. Mais n'a pas politique. En tout cas, concernant moi, jusque-là, trouvé mon athée. On a retrouvé mon athée. Évolution, d'ailleurs, ils ont noté depuis les Iraki, moi, je suis en extérieur, athée qui moi, on a eu place athée qui moi. Aux Hollandais, là, ce qu'on appelle, en fait, pendant que on a la paix pour mon konzambo, comme tout surtout votaki, na maman Denise, jusque-là, en tout cas, na notre yeux à ta réaction morotée. Alors que dans le moment où on a les grands soucis Ali. Voilà, merci beaucoup. Donc, Bozomona, elle dit ma bise, moi, il y a papa Élisée, ma bise, tout ça, awa, na plateau, Bolanda qui m'a collé les kaki, qui touché tant Bozomona, maman de la moine. Et donc, Bozomona, moi, ça fait environ 8 mois, Babotine, Bazomona été, Bazoluka moine na bango, Bayibi bango moine. Histoire des Ali, wana, Boyibi, Bayibaki moine, Oyo, Bakeko teka moine wana. Pe bato bateka ki mwana bakangaki bango moto ibaki mwana bakangi na mosta mobile baki le roi 3 détenus na prison makala bako samba mais bato na babi ke bango bazana mbongo bazana pouvoir baye ba bimisi o ateka ki mwana et puis mi balé batika li bo ibaki mwana donc coupe nous avons besoin est-ce que mwana za envie sûrement mwana ngaza envie sûrement faut za kanondima faut za kanondima en tout cas avec ou sans leur volontaire, mon fils vit et vivra parce que je vais le récupérer. Ndeko Flavien, la République est en danger. La République est en danger. Mbosso avait promis au peuple congolais à travers la représentation nationale qu'il y ait un liste de députés ou des groupes armés. Tant que tu as des citoyens engagés, c'est bien la démocratie. Le baki kimia ezokota na parti est. Depuis Mbosso a promis ta liste wana tilelo. Mbosso suka wana te. Akenda plus loin. On a annoncé que l'arrestation est osali manami koloza kuya. Parmi bateau bazali likolo ya institution auto bengi na komba Mbosso. Il s'est fait le luxe ya koloba liboso ya bayi télévision, bayi chaîne, ya ba média nyonso na oya mikili ya poto que azali na liste ya ba député au bazana groupes armés. Mais kino lelo suite na ngo ezali wapi? Lelo ndenge tozoloba nayo ba village ebele tout autour ya Bunagana. Ezana maboko a rebelle. Et puis Bunagana, yango mongo par mois écoute ça à 5 millions ce qu'on a appris. Et ça n'a beaucoup à rebelle. 5 millions donc 2 mois 10 millions et chaque 3 mois 15 millions environ. Rebelle nazo sala loi kuna rebelle azo recruter partout abandi ko tsaba na administration publique république azo perdre combien tant bazana profit na sima wana c'est que ça complice c'est que Mbosso azo faire partie ya ba député ba alimenter ba groupes armés depuis mon amour Vital Kamerhe a retrouvé liberté naie tout le monde a battu il y a quelques membres militants derrière bazoloba il y a ngambo mosusu il y a UNC, on accuse Batu Lukwebo. D'ailleurs, dans l'Est, il y a autant qu'alimentaire, on a dépend de comment on tient le message, il y a un alimentaire MONUSCO, Batu Lukwebo, nous allons à la hauteur, on va se soulever, on est responsable, Batu Bakoufi, nous l'autre c'est Batu Lukwebo, mais il n'est pas inquiété parce que Batu Lukwebo est dans l'union sacrée. Tant que vous avez dit nous de Congo et toute autorité de Dieu, aux hommes de Makamango, Bazolo, Bakana, réseaux sociaux, réaction à les lots, message, les grands professeurs à Lobaki, à Lansaki, je crois aux Awana, au Kolingate, au Mona Batbaï, pour intervenir dans la Nabino, mais baza vraiment pour Nabinoté. MONUSCO, Bilo Nuazo Sala, Mboule Belé avant Diwana. Il y a des décennies, MONUSCO a persisté, mais il y a toujours guerre dans l'Est. Ma mission TV, le miroir du monde. Nabino bandeko balandi émission nabino ils allaient sengomingi pour être papa sentinelle a signé contrat nabino chaque jour de lundi au vendredi pe na lobaka bon début de week-end na ba kongomani nyonso bazola na biso mokolo ya vendredi na pesi mbote na staff ya Tokundola na bandela ka bandeko na biso oyo balingaka musala antenne Tokundola oyo ezwami na Belgique na pesi mama antaye mbote pour être kuna bazali mobiliser ba kolanda biso na ngonga oyo na pesi mbote lisusu na antenne Tokundola oyo ezwami na Paris mama Mireille Chipama
Goma et si quand zomi na pesi bino mbote na pesi mbote na ba oba zomi na Canada na zela lidinda muso o awutaki Kinshasa na lobaki pa uti kozonga ezali sengo mingi po ete bande ko na biso Cameroun boko na biso bande ko Gabon lobaki ete ya solo bozali très concentré na masolo mboka et surtout ba ponami ozo na 2023 solo bozala branché po ete papa sentinelle akobanda ko pesa bino ba vraie information na mokolo lekaki bande ko balandi to betaki masolo na famille Mambiza oyo babungisaki mwana na lolenge nini mwana bayibaki bolandaki bino moko papa na mama bande ko biso mikila poto boko landa biso salaki bino pasi mingi na babaki ete bande ko biso ba contacter ndeko boko mona ye et puis pona o etali suite évolution ya dossier na biso bino ete atalaki susu menacé tindelaki su ba convocation po ete ba intimider to babaki ete papa sentinelle mboko yo to kobundela ngo surtout pona état de droit o kondo etienti sekedi wa molumba B52 mokongo koba ndenge na bandela toujours ape mesika zomi bitumba oyo muto akobangisa muto azalite ya solo Congo za mboka na biso esengeli to bundati ete état de droit solo ezonga na mboka na biso bolanda na pesa kibino mando sango na ye kasi lelo oyo tokoyamba epe na kati ya émission na biso yo mapona mezali ko na 2023 est-ce que koleka ndenge nini tokoyoka déjà na ibisa bino te année 2023 ezali année de tous les enjeux politiques et de tous les dangers ba mouvement citoyen bango pe batomboki po ete mikolo yo na base ete bokoyoka sango po ete bazali déterminé na niveau na bango bayokani pona nini bokoyoka bango kaka na kati ya émission yo bande ko so atuni ete Franck Diongo Chamba akoloba nini sengebo ba ete mokolo ya le 18 septembre po ete esengelaki a commémorer ndenge a mesana 6 ans après bolandaki un certain 19 septembre 2016 wapi na MLP babungisaki ba combattant ba kufaki yaki mokolo pe Franck Diongo azaki déterminé pour na kobima ete boyebi bino moko ete mwana mboka kondo tchengi sekedi apesaka Kabila carton rouge avant apesaki carton jaune apesi deuxième fois carton rouge ezalaki mokolo Franck Diongo alobaki sengela bima bato bakufaki bolandaki besi vitrier na yambaki na émission biso mokolo ekaki atalisaki makambo yango Franck Diongo akozala na terrain municipal ya Masina na base ete bato bayebi entrée ya BKTF terrain moko ezalaka wana mona Franck Diongo akoloba nini akoloba pona nini akabona kina mwana mboka Tshisekedi ya salobaki yango akotalisa lisusu ete etumana e ya 2023 esengeli ekokisama ndenge kondo Tshisekedi abundaka po ete ya solo Kongo zonga na nzela pona e Félix Tshisekedi aza na nzela ya kondo Tshisekedi te bokolanda Franck Diongo na terrain ya Masina kuna akopesa masolo alors na oetali basango mosusu esengo ba ete à nous le Congo ezali Asbel ozali ko défendre peuple intérêt ba congolais bolanda président lo Mbedi na yambaka na mokolele kaka kasi sikoyo aina slogan toute autorité vient de dire beaucoup découvrir en gros toujours na kati ya émission na biso ya mokolelo ya mboto kota na ko pesa bino quelques informations singo ba ete jour pour jour budanganda ezaka na maboko ya ba rebelle toko mitu na tokosuka ndenge nini tolandaki mutualisation ya ba force militaire et kosuka ndenge nini po ete ya solo kimé kota na budanganda bande ko na biso est tozali de cœur toujours na bana IEC bazana kanda bana IEC na bazana kanda na tongo bakutana papa sentinelle balobi ete bango batomboki pona nini bazali kufuta Minerva na bango na environ 360 000 francs congolais nani Minerva na bango ekomi na plus de 560 000 francs congolais alors bazali déterminé bazako tomboka bako comprendre ete ndenge nini frais académique et matière sous bande ko balandi to solo la sous na mikolo yana ba étudiant ona ko bango na base un certain lundi mardi ba étudiant IEC bakozala na biso apé ba étudiant mosusu o bakozala pe na makanisi ya kopesa surtout bana ilikini to pesi mbote esika bazomi bakolanda biso to kokota na invité na biso mokololo ezali bongo mwana mboka Élysée Mambinza to kosolane pendant 15 minutes to yokaina no na ozali koleka na niveau ya famille na mbote mwana mboka mbote papa sentinelle voilà lelo yo ezali sous secrétaire bato ba kobituna uta to sala ki émission liboso to sala émission bibale population ba kotuna bande ko mikila poto ba ko linga sous ba yeba est-ce que lelo so retrouver moi na yo dossier na justice bosu ki ndenge nini uta osenga kana mama Olive na mama Denise Diakero osenga ki na président de la République Félix Tshisekedi bato ba kota likambo na po ete yo zali parmi ba électeurs o ba votaka Félix Tshisekedi est-ce que lelo au moni président qui ya solo accompagnement ezali po ete ya solo ki mekota so ko retrouver moi na ou pas. En tout cas concernant moi jusque là on a retrouvé moi na té. On a retrouvé mon athée, évolution d'ailleurs on a noté depuis libéra qui moi na moi sur na Esther athée qui moi na ebi place athée qui moi aux Hollandais là ce qu'on appelle
en fait banda to banda kolela pe pona mokonzi mboka moto biso to votaki na maman Denise jusque là en tout cas nanu tozui ata réaction moroté. Donc ça va faire pratiquement 8 mois que tu 8 mois jour pour jour. Oui, que tu Richard Merveille à mon état photo moi ils ont un dossier alors 8 mois environ bozana la justice bozoloka a libéré oyo ateka kimwana depuis ateka kimwana au dénoncer au sengi soutien il y a mokonzi mboka au sengi soutien maman Denise Nyakere au sengi soutien ba congolais nyonso o bazali frapper la douleur yozo partager est-ce que tu les va contacter pour soutenir eux? En tout cas il y a quelques personnes peut-être dans Zela il y a WhatsApp toujours sur la bango mais concernant vraiment dossier oyo tous on a besoin de soutien ya mokonzi mboka maman Denise nan toujours soutien parce que le plus grand problème tous on a ya ko retrouver moi na moni que récemment nazala qui accusé na saki na parquet pour na nini pour rien mutuana le big à sanga na reprouver yo na rolakisa yo yo ba yibi au moins pe ba reprouver yo mukolo moi et pour me prouver afunda kingai sans raison pour me faire taire alors que dans le moment où on a les grands soucis zali voilà merci beaucoup na donc bozomona elle dit Mambiza moi na ya papa Élisée Mambiza tozana awa na plateau bolandaki mokolo lekaki bato mingi baki touché tant bozomona maman do la mwana et donc bozomona mwana ça fait environ 8 mois babotine bazomona été bazoluka mwana na bango ba yibi bango mwana histoire ezali wana boyebi ba yibaki mwana oyo bake koteka mwana wana pe bato batekaki mwana bakangaki bango moto ayibaki mwana bakangi na mwasi ta mobali baki lokwa 3 détenus na prison makala bako samba mais bato wana babi ke bango bazana mbongo bazana pouvoir baye ba bimisi o atekaki mwana et puis mibale batikali bo bayibaki mwana donc couple wana bayibaki mwana bazana kati ya prison bazo continuer babandi ko menacer papa moboti ya mwana yo donc bozomona ndeko na biso Élisée Mambiza so moni elongine bo moni elongia mwana mais bazo menacer ye mokolo mwana eke ba ko prouver ye na ebité sota na mboka nini na ko bitu na feti sekedi état des autres bunda ki na ko ibate bande ko na biso bozala ba service de renseignement boko landa émission ba tuna biso service de sécurité boko landa est-ce que ko toucher pe binote bisa bo vandi ou debolo ka wata infraction papa sentere ngalo banini émission na sengeli do invité mu kwata mu funge tala information on a bien notre service de sécurité boko landa na bi ko botala boko landa bo sunga pe ndeko pas ça pe congolais tozonge pa na. Donc en fait, les grands problèmes tout ça c'est que moi je me pose des questions est-ce que Nambo Kanabiso tout ça gouverner est-ce que Nambo Kanabiso ba conspire ba monter mamala mbaza ou penza ba cause à la paix ba parents balata souci ça fait 8 mois que tous les la tous les jours ko belela mokonzi mboka ko belela maman Denise ko belela ba konzi mususu mboka o même ba député ou non personne so il la campagne électorale au moment des ba député ba où il a dossier. Ce que la période d'élection dans 2 semaines, dans 2 mois, au campagne banda, ba député ba ko la dossier mais héros yo ba élu à Kinshasa pour vendre kimia. Binone bozaba ba to bolifera mibeko. Bo vendre kimia, bo sondé bozo katé, mais so era campagne électorale na banzi ki na miito ko député kinga na bimi après ça ki ba avocat bani makelele pona ko luka ba voix. Mais ambalo au peuple congolais fongoli surtout les ka ba 21 000 wana ya rémunération, papa c'est na rotika binote tina soka. Faut pas congolais va se retrouver. Alors pour nous qui ça Tokyo retenir les messages pour la population pour la biso. Ba congolais diaspora c'est vrai qui touché, mais ba qui touché, ba bengaki mais bazo compatir jusque là mutu mutu abiki non voilà soutien ngango ebona boye na ebité message nous amande ko. Message nanga ezali nazo senga nazo adresser ngo nanu na mokonzi mboka pe na maman Denise. Merci beaucoup na réalisation. Basunga vraiment nous avons besoin. Est-ce que moi n'a envie? Sûrement, moi, j'ai envie, sûrement. En tout cas, avec ou sans leur volonté, mon fils vit et vivra parce que je vais le récupérer. Je vais le récupérer. Attends, bazama kasi, bazana ba relation, bazana bambongo, tout ça, ba prouver nga iba meminga na kalamu. Ezandi a epsa kinga kinazana ba relation, yango asali ndinga na. Donc prom na ngezali mokonzi mboka kota na makambo, maman Denise akota na makambo. Papa Sentinelle, jour musu na tala na télévision na France, moi na moko ya 4 ans, moi petite fille moko boelinga ko ya na immeuble moko. Un garçon malien qui a sauvé moi na wana. Je vis le président Macron à Luka garçon wana a récompensé et na été sur ma côte ça ce qui na armée sur nini pour na geste wana. Mais celui-ci aussi c'est un Congolais que mokonzi mboka a s'ingérer quand même dans la situation. Tous en a besoin à tout récupérer moi. Batunyo so tozo kende ba service de sécurité ni tout ça batunyo so avant n'importe quelle action mbongo na liboso. So bo pesi mbongo te ba rosala le roté.
Attends, même si on peut la et ce qui me dérange encore plus, c'est que na Congo na biso awa. À tous on a raison, mais si on a un bon côté, on gagne procès. Mais où est l'état des droits? Où est l'état des droits? Et le problème, tous on a papa Flavien, tous on a un kate, tous on a un tous on a un dossier à bon côté, bameli mutumbo côté, tous on a un dossier à mutu. Et puis mutongo aza mwana muke. Et en ce moment, si ceux qui n'essayent pas d'imaginer la douleur de mon fils en ce moment, en tout cas, maman a été. Oui, c'est un garçon très capricieux. Oh yo yo, je ne peux pas faire une journée sans le voir. Donc ceux qui n'a bimaki, il y a des fois on a rokata musala, on a osala, pour ya benga papa revient, na zongi pe nandak parce qu'il me cherche. Et en ce moment, je ne sais pas imaginer tout ça, mais je me pose des questions. Bah parents mususo, bah konzamboka, vous êtes aussi des parents, s'il vous plaît, ça va faire autant de mois. Est-ce que vous ne pouvez pas quand même vous impliquer dans cette situation? Et puis on vous suit à la télé. Ce qui est dommage dans comme tout na bande de bonne volonté. Bande ko na biso vous allez vraiment na mboko yo na Congo bolingo yate. Na ko mona Congo bolingo yate to lingana ngate. Hein? To lingana te zaka ba politicien te même nous vendre mandako. Batu misusu bozawana bozali na possibilité ya ko aider famille. Mais bozo hésiter pourquoi? Bozo hésiter pourquoi? Parce que bato yo ba ibaki baza na prison makala. So boki baza wana ba ko sambaka. Bande ko pe baza oyo atekaki babimisi. Ndeko na mbongo te ane lokote ba ko prouver batindela ki invitation mon copain na niveau ya parquet à Kalamu bande ko to kotaki likambo wana pona bisa bino to koma likambo wana et puis ba konzi ba to bele ba na pesi mbote na papa Omba à partir à poto papa Omba apôtre Omba or ba papa Sentinelle na mito to so na yo ba vidéo na yo tindaki opanzaki na mito zali na mesa mo konzamboka. Merci beaucoup na papa Omba Nzambe apambola yo mais aucune réaction jusque là. Jusque-là, aucune réaction. C'est pour vous dire que le chef de l'État est saisi de cette situation à travers quelqu'un qui m'a informé, qui est plus proche de lui, la cité, dans la télévision. Donc c'est pour dire que même la famille, mais jusque-là, tout ça comprendre qu'est-ce qui se passe exactement pour que Ndekonabiso a toujours un niveau. Maître Eli Beni Kamalenga, je te remercie encore une fois de plus parce que tu es un avocat, tu étais impliqué personnellement. Jean-Marie Loukoulas, je te remercie à travers mon émission. Tu as porté na motema na makambo yo pe ozali prêt ya couper sa avocat ya G24 pour soutenir Ndeko, mais cela ne suffit pas. Ndeko a besoin de soutien na bino moral, même bato baza pe na makoki ya kosonga famille parce que les bota assisi mbongo sur un procès pour na kosambaka ana le côté. Donc bato so bazali vraiment na bonne volonté bande ko zo benga monsieur Zali appelle téléphone ouverté. Beaucoup na WhatsApp na banzi na suka so beaucoup ta contact c'est Ndeko bobenga na kotia bino na contact Ndeko mo benga kinga bina papa Sentinelle pe sabiso adresse na e na lobaki na koki ko pe sabino adresse na e bongote. Pourquoi? Parce que azali na pasi azali bazo lukaye ndongo zo kana monenga na plateau boy nzambe kana batela na nenga zongaka parce que bato wana babi ba ko prouver bango bazali bato ba na pouvoir na mboko yo ba ko prouver yo ba ko agénuer malgré bazu mwana na ye ba ko prouver. Donc, alors, je ne peux pas donner numéro naïe na mutunyo sur la télévision, parce que on ne sait pas. Nous sommes dans la bonne volonté, beaucoup de papa Sentinelle. Beaucoup de naïe, beaucoup de naïe, beaucoup de naïe. Mais on peut pas numéro naïe parce que nous sommes dans ma bébé, il faut battre les botao. Il faut livrer bangote. On a un grand merci à Maître Eli Beni Kamalenga qui avait appris la nouvelle. A hésité à quitter dossier na parquet à Kalamo. Maître Eli Beni Kamalenga. Au Babi Maître Eli Kamalenga, c'est parmi les avocats. Il y a collectif, il y a Félix Tshisekedi. Tango à l'élection. Au bout de l'élection, dans la Cour constitutionnelle, il fallait que Samba, pour n'a gagné qui n'a gagné qui était Bolandaki, Martin Fallou, Alandela qui les camotés dans le niveau de justice. Parmi les collectifs des avocats, Maître Eli Beni Kamalenga fait partie des avocats de Félix Tshisekedi. À l'époque, n'a comme président de la République. Il s'est impliqué personnellement aussi en tant qu'avocat pour que les Camboyo et Vanana des Aliboyo. Je remercie encore l'avocat qui soutenir Ndeko. Papa Sentinelle pas d'aller accompagner famille. Na base qui est Bandeko bonne volonté. Nyonso le kola o bakanisaki ba ko soutenir famille. Ata na moi Mike Boza nango na base qui est ekosonga famille. Merci beaucoup na moi Mboka Élysée Mambinza nzamba batela yo. Merci beaucoup. Merci. Na moi nous ala balarme na base ozama mobali kanga motema. Voilà. Toujours yamba suko ba mouvement citoyen pendant 15 minutes au Kabango, invité spécial na suka to yamba président de Mombedi Oyo et à nous le Congo à collaboration les Cambodgiens toute autorité vient de Dieu. C'est parti du côté de la régie. Ma mission TV. Serbino était ba mouvement citoyen bazali déterminé. Na bisa bino nazo mona époque Ndeko Kabila. Tango opposition bandaki ba mouvement citoyen bandeko basangana ki na komona ngo penenge zali koya
2023, année de tous les enjeux politiques et de tous les dangers. Voilà, Bandeko Balandi, tout ça, mouvement citoyen, collectif en mouvement citoyen. Nous avons été tous allés dans la jeunesse en action avec Joël Ituka, Moté Monambo. Moté Ndeko Flavien Roussaki. Ndeko Joël Mikolebele, Bambou Lebele, au moins on a sauté, au Salaba prison, on a basité, au Zokobaka dans le mouvement citoyen. Au Bangato, on a simate, le Rodin est motivé, malgré ça la prison, nous avons rappelé que c'est parmi des jeunes. Oyo ba bundisa ki régime Ndeko Kabila pe ba sala prison Ndeko Zomona Ndeko Joël, je le connais personnellement et puis na yebi ndenge azaka déterminé mais lelo ba du pouvoir opposition du pouvoir mais Ndeko Joël est toujours na combat na ko comprendre té. Merci beaucoup Ndeko Flavien pour na maloko pesinga. Merci pour ndimi ko yamba biso na plateau na yo mokolo lelo. Merci na ba kongomani nyoso bazolanda biso na bandaku. Combat na biso ezalaka pona biso mokote. Combat na biso ezalaka pona Congo. Combat na biso ezalaka pona respect ya constitution. Lelo ata papa na ngato maman na ngato grand frère na nga comme président de la République, ceux qui ont respecté constitution té na ko combattre. Tobanga katepo avant Lumumba banda combat oyo Kimbangu bandaka. Kimbangu kufi Lumumba ye, Lumumba kufi Laurent Désiré Kabila ye. Et tiens, tu sais qu'il y a biso les lots tout ça. Ah, au sauté bateau. N'a représenté voilà Joël Ituka jeunesse en action. Merci. Enfin, tous allez payer na moi Namboka donc tous allez payer na pouvoir citoyen moi Namboka Pascal Fouambambote. Mbote Ndeko Flavien. Mbala libosona yamba moi Namboka te mais na mesana ko yamba aux coordonnateur il y a moi Namboka de l'homme lelo azo kanasute on dirait bokati sa bokenda à niveau union sacrée de bosani bitumba maintenant comme lelo boko contrôle bitumba mona mboka maintenant on dirait de l'homme déjà à sa katisa na en allant de quoi désert habité te mona mboka eza bitumba mutu moko te abundaka et nazo rappeler ah on a monaki mboso où sont les députés des groupes armés pendant on a moni que la justice soit faite. Ah, ok. Voilà. Donc, nabandai kolobake bitumba otolinga otoluka otolobake to mener lutte oyo eza pona mutu moko te. Parfois ba tendance oyo population be bayi ba journaliste botaxa bato. Soki mutu afandi kimia ekemba la moko keno akati singambo to akati siboyi de l'homme pochi na koluka o de l'homme pochi de l'homme pochi azali de l'homme pochi okenda bile kinanga petit nanga yi de l'homme pochi coordonnateur na biso azali eza empêchement par rapport à l'engagement misute na ko mona ba tweet ba publication na ekomi ko changer te ekomi ko changer de l'homme il faut humeur ezala vérité te par rapport à empêchement il y a ba makamo misusu azosala okoki jamais kofandela ne azosala papa standabi zonga kuna okomona ye donc toza bomoko bitumba o toluka komene tozokende nango ntina suka ezo étonné yo keno omonaka lisusu de l'homme te momoni kasi mwana mboka po yebaka eza eloko ya motu moko te eza eloko ya bato ebele. Tozali na jeune leader représenté par Ben Santos Bambengesha. Voilà, Bambengesha Mbote. Mbote Ndeko Flavien, malgré au massacre Kombo Nanga, je me représente surtout na Kombo. Je suis ambassadeur de la paix Ben Santos Bambengesha. Bambengesha. Voilà. Bambengesha. C'est bel et bien ça mon nom. Pourquoi ambassadeur de la paix? C'est les jeunes Oyo Bolanda qui na Mikolo Ocho le stade de martyrs à Kotakana banderole pendant au Senga Kimiana Est. Depuis les jours na Bengamaka na comme ambassadeur de la paix. Les losoto sangani awa na bandeko moni jeunesse en action, moni mwana mboka ngamoko coordonnateur national et jeune leader ezali pona robeta masamote. Ezali na kanda na makambo ezolekana na mboka. Alors lelo yo bozawana to nazana bino pendant 15 minutes na olingana découvrir bino jeune leader mouvement citoyen objectif d'ango ezali nini et puis message nini bomemeli ba congolais ba kolanda bino à travers le monde. Vous êtes suivis à travers le monde toutes les 26 provinces ba kolanda bino na Ngongo yo et puis na diaspora plus na Europe. Nous sommes seule chaîne où il y a reprise na bouquet canal plus il y a Europe donc seule chaîne en République du Congo. Mais nous sommes Europe on a en temps réel. Message de nos amis. Oui, c'est pas du hasard. Surtout pour PES TV pour la première sortie officielle na biso na lisanga to salina bandeko na biso ezali
en considération et loko choloba. C'est l'une des chaînes les plus suivies dans Mokanabiso Congo tina mikili ya poto. Yango toye kopesa sango na minito Ben Santos ozali boso na bino azo lobelate en tant que jeune leader. Azo loba en tant que les sanga ya bayi mouvement citoyen autobengi collectif de mouvements citoyens qui luttent pour la justice. Alors, la justice, obiso tozo loba, tozo senga justice na makamunyo sozo tambola lolenge longo banite na mboka na biso. Premièrement, na la type dans l'est, ezali pona kolakisa ki kino lelo tokoki komesana na nzala, tokoki komesana na bilo musoso, mais jamais ba mesana na bitumba. Mais lelo mboka na biso, il y a plus de 25 ans, au tozali kaka na bitumba na partie est de la République démocratique du Congo, mais bayi politique bakonzi o bazo kambabiso bakomisa on dirait masam. Pour tozali comment encore plus grave encore na ebi qui est sur ce point là de que j'aurais là pour intervenir malamu oyo mutu o azali parmi le responsable parmi bato bazali likolo ya institution o to bengi na komba mboso il s'est fait le luxe ya koloba liboso ya bayi télévision bayi chaîne ya ba média nyonso na o ya mikili ya poto que azali na liste ya ba député o bazana groupes armés mais kino lelo suite na ngwe zali wapi yango lisanga na biso to sangani pona ko bunda ete kimezonga na partie est na lingi na rappeler pe bandeko ezali na ndeko mususu atuna kinga na nzela lobi pourquoi au commis paix dans l'est au lieu comme paix à l'est. Je vais vous rappeler une chose. Bantu ebele bazali na habitude à oloba paix à l'est, paix à l'est. Mais tant que toujours le paix à l'est, c'est ça le là toujours quatre parties est, toujours tchango mupanzi. C'est comme si quelqu'un qui dira que paix à l'Europe, en Europe, paix en Angola, paix ailleurs. Or que la paix que nous sommes en train de prôner aujourd'hui, c'est dans l'Est, c'est chez nous. Moi, je prends toujours, nous prenons la République démocratique du Congo comme une maison à 26 chambres. Et quand ça brille dans l'une de ces chambres, on ne dira pas que ça brille à la chambre X, non, on dirait que ça brille dans la chambre. C'est pourquoi nous avons toujours l'habitude de dire que paix dans l'Est, c'est chez nous. C'est chez nous. À l'Est, là, c'est pas à l'Est, mais c'est dans l'Est, parce que c'est une partie de la République démocratique du Congo. La raison pour laquelle nous étions dans... Oui. Tout ça là, un point de presse, pour interpeller Batouana, baye ba musala na bango pe justice ya solo ezala na mboka. Mwana mboko lobi lo moko o esalinga passe on dirait bayi mouvement citoyen bakatisi na ngam. Ezali lukuta. Eza na mboka morote d'abord na ndenge mouvement citoyen ezala ki mouvement citoyen ekoki kozala na parti prité. Mouvement citoyen c'est la seule église, je dirais, au milieu du village. Ezali ata mangumba o tomoni o ekoma lokola masano na bayo bazali ko kambabiso ba pasteur o bakoma na ba parti pris mutoye na mate ya mobimba pona côté ya kombo ya politicien songolo to pakala. Mais nous ne sommes pas tozana ba ligne on a te biso tozali église au milieu du village. Tomoni ke ndeko Tshisekedi ndeko Tshilombo tango akoti na pouvoir mai oya la kaki biso lelo tokomi na suka ya manda na ye eloko moko isalemité tokoki okanga maboko te tozelaki parce que ceux qui to sala o tozo sala lelo ceux qui to sala ngo na une année ya manda na ye balinga ba biso que c'est encore trop tôt. Surtout ça, 2 ans après, balinga pas le même langage que c'est encore trop tôt. Mais le lot toza na suka ya mandat. Surtout lundi malamu mandat ndeko Tshilombo ezosi la na 2023. Maintenant kino lelo toza wapi na ba promesse nyonso ya la kaki biso na campagne naï. A la kabiso makambo ebele a loba redéplacer ba kanko kolo. On accuse que bino ba mouvement citoyen bozala toujours instrumentalisé. Ils en a battu si manabino. Tant que le de Tshilombo, le président de la République, ça aussi, il est opposant. Et de deux, tant que le côté, mais la gratuité enseignement, le salaire va fonctionner, le salaire de base de 30 à 45%. Ils allaient aucun la réalité, moi, belé, état de siège à décréter avec ma pinga à faire des tout ça, au monde est le côté. Est-ce que les politiciens m'ont dit de Joël pour de Joël, vous allez déterminer vos sangani, vos lobby étaient, vos vandaki, vos citoyens, vos lobby qui Félix Tshisekedi a géré dans nos. So vous savez avant, il y a nous besoin contre. Mais botikiti et une année, nous avons dit qu'on bimasiko et qui besoin qu'on rencontre le côté. Alors yebisa biso, bah tu vas si manabino, tu as dit qu'abino on a conscience d'abino et puis qu'on qui besoin reconnaître le côté, c'est encore grave. Merci beaucoup Ndeko Flavien. Nakolinga bana Congo bazolanda biso na banda kubai baite. Komba na biso mutunda atinda biso te.
oyebi ba circonstance nini oyo nazalaka na mona prison makala soki ezalaka bato babanda kotinda ngai lorsque baretiraka nga baavocat nde nalingaka na baye nalemba natika komba mais ati lelo naza na kati ya komba avocat ça veut dire ndeko Flavien tolobela na makambo ali naza parmi ba 10 premières victimes ya ba acte torture ya régime Amisi Tshilombo soki ezalaki bato bazalaki nsima na nga nakokai kolemba nakokai kokatisa lokola baninga mosusu bakatisa ndeko Flavien omoni ntango tozotango olobi makambo ya état de siège est toujours dans l'est babito bara dans l'est dans l'est dans la partie est de notre pays Mbosso, où sont les députés des groupes armés yango lati ndeko Flavien la République est en danger. La République est en danger. Mbosso avait promis au peuple congolais à travers la représentation nationale qu'il y ait un liste de députés au groupes armés. Tant que tu as qui bongo biso citoyens engagés, c'est pela qui makasi. Le baki kimia ezokota na partie est mboka na biso. Depuis Mbosso a promis ta liste wana tilelo. Mbosso suka wana te akenda plus loin pour annoncer que l'arrestation est au salima na mikoloza koya. Après annonce ya citoyen Mbosso que l'arrestation est au salima na mikoloza koya, Bunagana M23 Botoli. Quelques jours après, ne M23 Botola Bunagana. Mbosso a gardé silence. Lelo ndenge tozolo banayo ba village ebele tout autour ya Bunagana. Ils en ont beaucoup à rebelle. Et puis Bunagana, il y a un moment par mois, ça a 5 millions, ce qu'on a appris. Ils en ont beaucoup à rebelle. 5 millions, donc 2 mois, 10 millions échappés à 3 mois, 15 millions environ. Rebelle nazo sala loi kuna, rebelle azo recruter partout, abandi ko tsa partout na administration publique. République azo perdre combien? Tant Mbosso azo ya ko dénoncer ba député wa yebi ba alimentaka ba groupes armés. C'est que Mbosso azana profit na sima ya ba groupes armés. Tant azana profit na sima wana c'est que aza complice. C'est que Mbosso azo faire partie ya ba député ba alimentaka ba groupes armés. Ndeko Flavien to suki na Bunagana te. Oyebi oza mopandisa mwa munene mboko. Oyebi na minute oyo Ituri azana na ba condition nini. Ituri aza sous menace. Ya ba ADF aza sous menace ya ba Kodeko. Siko Mbosso azozela nini po a publier liste wana en fait que justice eta batwana maboko. To ebinga no soki justice eta batwana maboko, tango ba kosambisa ba député wana ba kopesa ba piste oyo ko amener ba service na biso ya sécurité batsa maboko na ba rebelle wana. To komona ngano kimi kokota na mboka. Mbosso azozela nini? Yango nazosenga na peuple congolais. Bandeko na biso ya parti est la République dans les jours à venir bokomo na délégation na biso atami balé to moko kati na biso azangi me bokomo na délégation na biso na bandeko mususu bazate na plateau to kokita kuna pona ko sensibiliser population tozo senga na population abonga mapona ko kita na balabala toza na besoin ya kimia ezonga na mboka na biso. Mbosso aza moko ya bato ba oki ko pesa biso ba solution pour kimia kota po ya yebi bato bazo financer ba groupes armés. Mbosso azozela ba rebelle ba koma na ville ya Kinshasa pour dénoncer to pour publier liste wana tozo senga na citoyen Mbosso voilà zala responsable ba pesa yo institution munene ndenge yo moko betaka tolo oza deuxième personnalité à République zala pe deuxième personnalité à République na ndenge ya solo publier liste wana sans ya patriotisme Mbosso zala na yango bao bakufaka matin midi soir dans la partie est de la République baza bandeko na biso yo soki baza bandeko na yo te biso baza bandeko na biso to sengi na yo Mbosso sunga biso po bandeko bakufaka baza bandeko na biso ba mama na biso baleki na biso ba ya na biso bana na biso nde bazo kufa po ba rebelle nde bazo boma bango mais yo za na liste ba rebelle wana ozo poya ko publier yango. Merci na jeunesse en action tozu sikoyo mwana mboka alors mwana mboka Pascal message na monique que la justice soit faite à travers effigie Apollo Olati. Ouais. Pour retenir ni wana. Na makambo otokomi que la justice soit faite ezakaka na STT ezakaka peut-être parce que tous on a 3 messages différents. Paix dans l'est,
citoyen Mbosso apesa biso liste ya badepute oyo baza enrôlé na bagroupes armés oyo baza bacomplice et pourtant baza na parlement kuna toza mpe que justice soit faite. Justice oyo biso tozolobela kaka eza kaka ya bainstitution te, tozolobela mpe justice dans sa globalité mpona peuple congolais nyonso mobimba. Lelo awa toassista na babiloko ebele todécria todénonça ebele na barégime passé wapi bino bapandi sango bozalaki étouffé. Liberté, respect, il y a droit de l'homme, ils ont été étouffés. Liberté à presse, étouffée. Justice sociale, étouffée même. Mais tant que mon konzamboko ya sikayaki, après ça qui peut espoir, nakolobake, je vais établir un état de droit. Mais tant que tozota la leloyo, depuis à loba ndenge de konanga lobaki, to boyaki kuluba. Bien, oh non, botikela mukonza moko azaka na inani. Mais le lotang tozotal dans la globalité à justice. Est-ce que eza oyo to banai ko s'attendre ko vivre? Ce qui n'a eu exemple les belende ko Flavien ya ko illustrer pona bato ba comprendre que non justice nde tombola ka ekolo. Tango mokonza mboka le kamba la moko 100 premier jour na ye ala sake lo babengi nani programme à 100 jours d'urgence pour le président de la République. Mbongo à l'État ebimaka. Mbongo ya ba Congolais, ya ba taxe ba futaka ebimaka. Lelo est-ce que projet wana esila? Esila te. Ba oyo batu balobelaka ke no ba yiba ba mbongo, ba détourna. Po ba politicien et pas na biso bango ba yiba raté. Ba pesa bango terme moko français abi no ba détourner. Mais lelo bango nyonso o bazaka arrêté. Est-ce que bazakuna ba pira ba peine na bango bakatila bango wa o pays chef faza ko bimisa ba miyibi lelo yo ba na prison après lobi ba bimina ba grâce abimisi bango ba bimi mais mbongo à l'état zonga mbongo à l'état yango question tozo mituna est-ce que mbongo wana banani ba père de peuple congolais toni toza na passe donc IGF ko lembateji ya lingi toza lisusu wana kaka miyibi baleki soki toke na respect ya droit de l'homme butika na 3 minutes bo okay. Na respect ya droit de l'homme tant ozotala façon bazo arrêter bato eza kitoko te donc bref toza na arrestation arbitraire d'abord exemple oyo tukoleka wa bandeko na bino ba journaliste baza interpellé parfois ba communicateur ba parti politique interpellé enlevé d'ailleurs et ba misusu bazokanga bango même pas en suivant la procédure judiciaire qui n'est même pas respectée. Ce que tu fais na boye to beta maboko donc et loko tozo senga na peuple congolais ezake ba totele mabiso nyonso to défendre la constitution na biso. Voilà, justice il faut défendre la constitution 30 secondes, une minute peut-être. Au conclure, on a résumé un message non, parce que vous consommez légèrement. Oui, en conclusion, le col a souvent toujours que bino mouvement citoyen condamnera kaka proposera côté. Aujourd'hui, je l'ai dit ici parce que je détiens même de preuves. C'est que nous avons proposé dans le gouvernement tant de fois, tous en baptisé des réceptions, il y a des projets, il y a paix au bisoto préparé qui pour la campagne il y a paix dans l'est de la République démocratique du Congo. Oyo ministre Alboso Yambakinga ezalaki ministre sport ndeko Sama ndeko Serge Condé tant to sololi nae atangi projet nanga ayebisinga eza projet moko malamu mais ezo cadré na nouvelle citoyenneté oyo mwana mboka Yves Bokulu oyo azali kaka na ba fertilité kokena betisa ba bilenge ndembo na suka nango kuluna ya eu de mort nde musala oyo ayebi ole asala musala oyo koki ko memela biso kimia na est et tilelo ba projet na biso eza na ba mesa na bango ça fait plus de 3 mois il y a pas de suite tozana bakisé des réceptions il n'y a rien yango tolingaki to interpeller gouvernement que biso to bandisko ko la musa pep
il faut toter les nous sommes sur terrain, baisser braté, vous avez déjà consommé votre mandat et vous nous avez donné rien de concret. Alors, où sont partis les députés des groupes armés? Où sont les députés des groupes armés? Où sont les députés des groupes armés? Voilà. Ndeko Flavien pona kosukisa na makambo nyonso yo tokoloba e kosukisa biso kaka na justice. Toyebi régime ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ba prona état de droit. Mais na yebite soki bango moko ba comprendre ka vraiment état de droit mo lingi koloba nini. État de droit ndenge nga na yebi état de droit c'est le respect des textes. Ba texte amu ezanini socle à la République. C'est la Constitution. Des socles à la République. Moboko, loi fondamentale de la Constitution. Respect des textes exact. Moi je dirais que exact. Constitution n'a pas été si qu'on torturer bateau. Mais ngana yo to yebi ba condition ni ndeko ya PPRD oyo. Jimmy a se retrouver en prison. En est torturé ba boaki en prison. Ngai tozala wana Kinshasa tomona bakanga Gustavo Francisco Kasongo activiste ba torturé na CNS. Nambanda ka bakangi activiste ya mouvement citoyen Joseph Lokondo ba torturé ba boaki na prison. Ngai moko le 30 juin 2019 quelques mois après prise à pouvoir ya Tshilombo torturé na sala 2 mois en hôpital. Bande ko belé na otanga kombote ba ya ko assister. Bref, Lelo député honorable Jean-Marc Kabound bakanye na makala po alobaki amona ba dollar ezo matana ba jet privé zo kende libanda bakanye na makala en violation ya ba droit na ye po aza député national aza na ba immunité parlementaire bakanye en violation ya ba droit na ye eza violation ya article 107 ya constitution qui stipule que aucun parlementaire ne peut être poursuivi, recherché, arrêté, détenu ou jugé en raison de ses opinions ou des votes émis par lui dans l'exercice de ses fonctions. Mais tout le monde va voir que l'honorable Jean-Marc Kabound dans la prison. Mais nous allons distribuer les armes et nous allons exterminer une race. Wana batikaye na mona na mboko bati lukwebo akia tomboliste population na este. Mobulu ebimi batu bakufi basoda ya Monisco bakufi mais batiki po aza mutu ya union sacrée aza moko ya pouvoir na sengi na population congolaise. Merci. Il faut totalement l'exigence citoyenne nous oblige à faire pression sur eux qui sont porteurs du pouvoir. Merci. Du peuple sur base d'un contrat de service. Merci na collectif ya mouvement citoyen jeunesse en action moi Namboka jeune leader vous avez 3 ou bien vous allez belé collectif c'est belé vous avez belé mais bisoto biminde tozo représenter bandeko mususu ngako ya mabino semaine prochaine na banzi to kozwa temps ya ko développer ngo les sengo mingi voilà merci Eliezer Tambwe olingaki na yamba bango na yambi bango na banzi été bango ki malamu voilà toleki na invité spécial. Toute autorité vient de Dieu. Ma mission TV. Voilà, Bandeko Balandi, Nabisa Kibino était invité spécial. C'est président Lumumbedi, Ouazali, coordonnateur à nous le Congo, Azali Moko, Yabandeko Oyo, Baena slogan Sika, toute autorité vient de Dieu, à qui je souhaite encore une fois de plus joyeux anniversaire. Nebo tout le monde à président Lumumbedi. Mbote moi Namboka, moi na Tchango. Mbote Ndeko, Flavien Sentinelle. Joyeux anniversaire. Merci vraiment, merci Ndeko Nanga. La base qui est au Sabri Champagne, mère toujours en a parlé. Ndezala. En a parlé bien que Carbrien zo mon a pété. Tu habites sur ton comme. Alors, Lumumbedi Mikole Belé, le un slogan toute autorité vient de Dieu. Bonne évolution d'abord il y a Aspel à nous le Congo. Oui, Aspel à nous le Congo, ils ont évolué très bien. Tous a toujours allié à AFDC. Il y a Yemoko, le professeur Bahati Lokwebo. Donc, tous a toujours un objectif Nabiso, tous atteindre en haut. Donc, ça marche très bien. Alors, Nakati Kuna, tout le monde a Ranson, tout le monde a Tobele Nakati. Oui, l'autorité morale c'est Ranson. L'autorité morale c'est Ranson. D'ailleurs, pour nous expliquer bien. Oui, Ranson Azalaka, conseiller spécial, il y a le professeur Bahati Lokwebo. Donc, parlant de tous alliés, Asbel à nous les Congolais alliés à AFDC à Bahati Lokwebo. Alors, moi, Namboka,
président Lomombe dit toute autorité vient de Dieu. Slogan citoyen nango tout le monde le Fiji. Tout le monde moi namboka Feti Sekedi, tout le monde moi namboka Batu le Kwebo les professeurs. Na opinion, il y a d'abord un malaise moi toujours constaté depuis Vital Kamere Abimi papa Santin le baro à Zomona. Depuis mon namboka Vital Kamere a retrouvé liberté naïe. Tout le monde a battu, il y a quelques membres militants il y a Ngambo Mosusu, il y a UNC, on accuse Batu Lukwebo. D'ailleurs, dans l'Est, on a alimenter, on a dépendé de comment on a un message, on a alimenter MONUSCO, Batu Lukwebo est à la hauteur, on va se soulever, on est responsable, Batu Bakoufi, mais il n'est pas inquiété parce que Batu Lukwebo est dans l'union sacrée. Tant que vous avez nous le Congo et toute autorité vient de Dieu, aux hommes de Makamango, Batu Bazolo, Baka, dans les réseaux sociaux, réaction à l'Ibosu Zani. Dès ça la passe in degonangai omoni biso badwalingo lobelo kona contraire nango lelo message les grands professeurs alobaki alansaki je crois yo zawana okolinga te omona bato ba ko intervenir na ndako na bino mais baza vraiment pona bino te MONUSCO biloko nyo azo sala mbule belé avandi wana il y a 2 décennies MONUSCO a persisté mais il y a toujours guerre dans l'est guerre zo persister. Bon, ma béni aux alasso professeur a dénoncé à mon importance d'avoir vraiment zaté. C'est-à-dire les soulèvements ma bé ninga lobby na éviter infraction ni lobby yoza na média na éviter mituna eza yo bibi nga mengana lobana na tuna nanu yebisa vraiment papa modeste les grands sénateurs alobaika ma bé pour que non azo mon importance il y a ba MONUSCO té mais moi je dis que c'est vrai importance à ba MONUSCO zaté bazoko assister biso to mona bande ko na biso na Angola ba bande ko benga ba una 20 ba vivant na Angola ba koyeba tango ba bengana ki ba MONUSCO je crois pe ekotaki mais baza bato ezan tozana ba fuito ezan normal bango bazo fournir pe je crois ba ya osala ni ya ka partie est ezan na minéré oyebi Congo lelo ezan na 54 différents minéraux eza pays moko le plus riche na monde. Donc la potentialité tozana ngo bato ba ko envisager ngo biso moto kota parmi bato complicité zali MONUSCO a créé pour na intérêt na biso. Qu'est-ce qu'il faut? Et c'est MONUSCO c'est intervention puisque la guerre persiste jusqu'à aujourd'hui. Bon, intérêt ni yango ya MONUSCO zalawana. Ce que le professeur a dénoncé mabia ba MONUSCO. Je crois que moto le ba contraire nango donc azo comprendre le sens makambouté. Il faut to comprendre ka. Nous sommes tous des patriotes. Tant que linga patriotisme te bandé to défendre yango. Alors mais depuis Vital Kamere abimi, là on prend Vital Kamere azo bangi sabatu ko. Moi je crois que Kobangi ça c'est ton opinion pense que azo bangi sabatu. Bon les opinions bazande ko toza bisonyo sous na classe politique moko toza na union sacrée mais lelo to yebi ke na kata union sacrée to yebi na za mulai na za mukuse. Nous avons 71 députés provinciaux. Les forces au Saganango et FDC 71 députés provinciaux. Donc je crois lelo soki mutaninga ça la défi mais il faut tala na mulai na il faut tala moulay na lobby dozana 71 députés provinciaux sans compter députés nationaux sans compter sénateurs nazo ebisa bino boza ba pandisango oyebi donc 71 députés provinciaux sur 4 députés provinciaux ça fait un sénateur c'est boza nango ebele yo mo solo là c'est-à-dire il y a pas de balika il faut tala poids politique nous sommes là et puis FDC donc on a plus de 10 sénateurs FDC zali pour un intérêt général. Les deux, tout le monde est parti au deuxième force. Il y a vraiment une visibilité, une réalité. Il n'est pas fatigué aux opposés. Mais ils ont défité. On est fiers d'être Congolais. Et puis, la fraternité, c'est ce que nous demandons. Mais pourquoi tu fais peur alors dans ces cas? On a une question autrement. Pourquoi tu fais peur? Pourquoi tu as attaqué ma partie alliée aux union sacrée? Parce que s'attaquer à professeur Bati. Je crois dans le régime passé, il y a eu des problèmes pareils. Dans le régime passé. Mais il y a un moni dans un slogan. Toute autorité vient de dire. Régime passé oui mambolé kaki donc la même chose babundi sakai do babambaka libanga na mbomo était là et ça fierté à Congo et ça facilité hein ya ko vanda na ba institution et puis kozala na hémicycle na ba nombre ba députés na émission c'est pas facile donc ça fierté à Congo
Donc un défi, un professeur a yebi ndenge nini ya kozala na ba koinyo sur ba base pour na ko sensibiliser puis ko lancer ba message pour na kimia et puis pour na ba intérêt général. Biso ça l'intérêt particulier té. Au monde biso té na ba sanitaire ba 100 jours mais au monde biso na makambo correct pour ils pour tout redresser mboka na biso c'est un peu. Toute autorité vient de dire. Yango wana. Ki bo continuer sur ta nzambe. Bon yo yango lelo. Eza slogan na entreprise publique azana batu le ko bona zo za nzambe. Eza slogan eza biblique quoi. Donc toute autorité vient de dire bati le koebo azali na parti na ye obino stoboyebi tozana regroupement politique ya munene FDCA. O binomo bozo mona yo la fierté ya Congo, eza force ya Congo. Les locaux zana bakata ba hémicycle na nombre ba députés on s'est pas donné à tout le monde. Donc les locaux ils défendre ba institution, c'est-à-dire eza fierté au moins na biloko salité té azama boko pembe. Donc c'était ça. Batu le Kubo était à l'est, à bouger est, bah tout plein, tout monde ba image et tout. Batu rentre tout yo qui on dirait dans quatre famille politique on dit que c'est ce que nous apprenons mais Batu le Kubo garde son silence. Pourquoi? Bon, silence des armes, et puis Najar n'a évité, Azam ta polémique, Aza grand professeur, Aza na Boania, et puis institution Azo Kambeli Mounene, Aza président du Sénat, tout beau sanangote. Donc c'est-à-dire, il faut répondre à na makambo eza ba fertilité. Attends ndako, au mona yaya moko aza na magrade belé, mais au mona leki moko muke, a obanda ko manquer, mais ba yebi kande ba tenu a ngona ndako. Poso monguna côté les bino lelo toza attaqué toza agressé na ba rwandais o hebani tant monsieur lo olobate toza attaqué na ba rwandais mais bitumba soza na ndako ba côté les tabolo banana ya na ote bo bumbisa na ennemi wana po pesa là donc objectif à makasi ezali to atténuer na mo pepe wana est bo to soulever le montre capital papa mboso to betango lisolonga na yo ba détecteur ba député bazana ba milice na bango kuna na olobaka ngumutaliboso ngai mutaliboso na lobaka je crois ba dénoncé ba leka donc ça fait 2 mois ngai na lobango ça fait déjà 2 mois passé 3 mois passé je crois alors ça ça la mboso loko alobi ayi batona ba mona bango comment ba député ba ozala pon de konanga ntingi pululu na saluer en passant yende azalaki na à la base ya ko dénoncer makambo wana mais ko iko zala tenuer papa mboso za wana aza président ya assemblée na biso nationale ay bandeni ni ya ko détecter bato yo bazo ko accompagner biso na mabe c'est-à-dire bazo agresser biso comment to ko vivre na ba député touti na outou bazana kati ensemble mais détecter bango pour za milice na bango c'est clair et je crois que vous allez paix débit à paix pour les autres dans 2 décennies guerre les autres résister na S mais on n'est pas censé tout le monde abandonner nous avons makila na biso ba kufaka donc qui paye mending wana ndeko na kata ndako kufa muto on dimango zati papa na biso bati le kwebo azali pour na paix et puis bobo sanate qui est parti na il est trop populaire là moi leader il y a parti à est entre Vital Kamerhe na batu le kwebo nana zana ba député na yebike ba question nana zana ba député belé entre Vital Kamerhe na batu le kwebo nana zo même la mais na pas politique et mon anaka visibilité na ngweza direct na pas politique c'est direct autant qu'un nombre de députés vous comprendre que non réponse c'est ça wana na ko lobate autant qu'un nombre de députés na bito na 71 députés provinciaux na tangelo na wana ce qu'on a pas politique vous comprendre que non qui est leader c'est clair ndeko Flavien bino vous na médias vous na ba information ni Kamerhe pas donc est après passage à battre problème tant il m'a beloko ezalokwa net polémique on est des frères mais on est des frères pour dozana côté moko tozana ndenge moto api na union sacrée ngana ebité polémique ngozo utawapi mais professeur ba tezana problème ata mukolo moko te na papa na biso Vital Kamerhe donc nous demandons la fraternité toza pour la paix sociale toza pour la paix sociale non toza pour la paix sociale na ebité en politique ba on y tabino ba do menacer ba do financer on y a par rapport à quoi pour toza on y a par rapport à quoi pour toza une visibilité où ezali énorme toza na 71 députés provinciaux nazo accentuer qui peut faire défi na regroupement politique le wa nationalité pour parce que $21,000 na tangi on est vraiment kima na tangi $21,000 bande ko na ngai $21,000 voilà le mumbedu likamba $21,000 voilà le mumbedi à nous les Congo toute autorité vient de dire voilà ba député bazo toucher ko le kaba sénateur ba député rémunération au 5-6 salaire avantage bien visible ba ko na 21 députés même so ba $21,000 même so ba leki sikoyo le mumbedi attend que congolais moi na tiango au lobani. Merci ndeko nanga moni biso asbela nous le Congo
tozana pour promouvoir les jeunes et puis défendre l'intérêt général. Voilà. Donc tokoyate pour nous globali kamboyo et ko sepel ça ba téléspectateur té tout ça ba fanatique. Asbela nous le Congo est vraiment pour défendre makambo so d'ambilinga so les abena mbilinga mbilinga ngana lo bagi ngolelo pour na nimpete émolument et go transfert et go comme salaire ya ba enseignant. Je crois que tout le monde a comme enseignant. Donc, tu as un écart, on a dit non. On a des défis, surtout dans le Congo, tu as mbela. On a d'accord avec les logos, on a l'union sacrée, ou bien les alliés. Il y a FDC, et le Congo a un intérêt général, tu as un côté. Objectif, il y a nous, les Congolais, pour défendre l'intérêt général. Et car on est l'équipe Makassi. Autant les car il y a émolument, il y a des députés nationaux, il y a Minganga. Donc, différence, on est l'équipe Makassi. So, autant les bandés, on a biso, nazo salué bango en passant, militaire, na biso, FARDC, topesi bango longo, nyandenge bazo bunda, kuna na este, les loyopi. Situation na bango il faut ça vraiment régulariser mais bandeko bazana kati assemblée nationale ba ba pe ko voter ba loi po batindi bango mutunyo tout okota kuna c'est-à-dire ba comprendre bango baza ba avocat ya ba kwena bango ba pe ko défendre ba intérêt général donc ba voter ba loi pour na ba intérêt ba voter ba loi pour na bango na bango te moi blocage ezali place wana biso anu le Congo to na défi ya ko lancer ba appel tozo beta les autres environnement na biso za fouti tozana na mona ina côté na nga nchangu bazo sala tronçon et qui na hôpital Roi Baudouin nazo lancer son appel bakoko imita on a des fois contourner Petro Congo pour on est comme la escroquerie beaucoup ça ba prince déjà inachevé donc gouvernement provincial tout ça na décentralisation ba taxes au côté partout et les coûts de minerais donc beaucoup ça biloko des ndambu on a besoin nous les Congo faut doter les tout ça belo to ko télé pour intérêt général donc objectif na biso faut kota nano eza induzo dozanango na papa na biso ndenge to tambola c'est un peu ça. Voilà, donc il y a $21 000, pas l'homme de Jalobi. Tout le monde peut s'en enseignant, non. Tout le monde peut enseignant, et ça bien. Donc, na banzi ma pinga mboka ba fonctionnaire, de comment il faut un fonctionnaire, un policier, un caporal, à $1,500. Ba banana wana, comme ça on va fonctionner sur le moment que non. Tout ça est le cas. Alors ngai nana bitumba wana ba député émolument ba ko wangana. Bande ko balani. Na tuni chaque député na tuni a peu sanga salaire na. Au Kora que non, tous aura 14 millions. 16 millions. Mais oui, mais avantage au Tanguité. Logement au Tanguité. Invisible au Tanguité. Mais aux hommes, on a député, on a 21 000. Mais si on tourne à Bandobeta Monoko, c'est-à-dire conscience n'a pas de salle. Conscience n'a pas député, bandi ko sala. Session où ils allaient budgétaire. Au bazo kota le 15 septembre. Ils s'engagent les députés. Bazonga sous batala. Parce que 2023, ils ont bandi konanga to fongola miso. Papa sentinelle à ko fongola miso. Na ba congolais nyonso. C'est que tu es député, tant que tu es fonctionnaire, vous m'avez combien? Fonctionnaire à Souka, vous m'avez combien? Mapinga, vous m'avez combien? Tu es banana, tu es parce que y a une autre banate, mais le salaire est sacré. Mais il y a des enseignants, tu es bien. Il y a des caporaux, tu es bien. Il y a 410 000 francs congolais, mais ça passe congolais, de comment 21 rémunération, oh, ma commission a 4 avantages, et que ça passe. En tout cas, des députés, Boutala Likambo, très bien, professeur universitaire, je vois combien, et c'est un banane. En tout cas, le budget, projet budget, ils ont plus de 15 milliards, je pense. Ce que nous avons fait, c'est que recette menti, tout ça. Depuis j'ai la linguette, pas bloqué, ma source est belée. Bon, comment on a la recette, bravo encore à la linguette. Mais tout linguette qui est bon, on a sur côté, on a quota. Par contre, on va bénéficier. On a évité ce qui peut la position. Non, ils ont les Canadiens malades. On est là pour l'intérêt général. Nazobeta c'était. Biso Asbela nous le Congo, tous défendre l'intérêt général. Donc, on a dit que tout le Balikambo, ou est lésé, les téléspectateurs, ou bien lésé, bambila, ou bien lésé, enseignants. Il faut que les gâteaux qui est dans le et puis à l'époque, il y a Papa Mobutu. Au moins, il y a une génération, on a une histoire. Génération, on a papa, toi, tu as sentinelle, tu as jardinier, mais là, on a comptable public, comptable de l'État, à locataire. Donc, génération locataire, c'est-à-dire équilibre, on a des rebelles, tous un problème exode rural, tous un macamboué belé. Oh, il faut tout régulariser. Donc, tout le bâtiment, non, biso asbela nous le Congo, on est là pour tout l'andamo ba droiture, on a tout bétambe là vraiment. Bah étudier ma tombo qui na tongo lelo, bah étudier ma tombo qui, bah étudier yesse na kutana bango, bah avec bando foot à 300 000 et quelques, lelo comme na 500 000 et quelques. Frère académique et mati. Siko le peuple d'abord. Union sacrée, Bosuka, carbiné au monde entier, le peuple d'abord, Union sacrée, Bosuka. 2023, bah c'est la Bible, même bâti le coup, merci Ndeko Flavien. Mon élo au moins pas na biso.
Batu, opposition ou majorité, nous sommes tous des Congolais. Mais au moins la différence, moi, ils ceux qui moutou, en opposition, à au moins le col que non, attaque on a baloba foot enseignant, bon et belé, il faut s'opposer nango. Donc mouté mamabe, c'est-à-dire moutou mo soka zu couloir, il y a do souhaité que non moutou ana sala mabe pour ba kumisaye. Ozo mona ba problème ngonde yali, yango ba problème ba kinga kati, ba mboke zo ngasima. Donc zo sali fraternité, to yana no boyena ba idée. Na mona exemple ya mboko yo Malawi, ba mona ngezo kende bien te me ba bengana ki ba sololi, ba grand homme d'affaires, ba homme politique, ba bino, to ya yoza na domaine ni sala boy, to ke boy, faut ba to ba vendre la fraternité wana, omoni union sacrée. Eza union pour na ba sentiment personnalité. Eza vraiment pour l'intérêt général. Il faut ba to ba vendre ba sololi, ba e ba intérêt ya mutu ya moko ba kabolongo ndeni. Lelo soyi to commence à contre boule mutukuna azolo bela pona intérêt ya parti na ye au moins lelo muta vita na imana balinga za ndenge mote mutazota la vita mutazota la imana c'est ça le mal congolais to sangana biso nyonso auto benga lelo ki mvukama la fraternité tous à la même idéologie je crois ceux qui biso de sololi ataba Chine développer pour na ba réunion ceux qui lelo to sololi biso nyonso je crois solution kozala mutu moko ta ko linga batu ba persister na malheur na misère mutu moko petit chef moko peta ko linga akamba na tango ya misère donc je crois objectif pe ya tisi ya président na biso Antoine Tshisekedi des attaques non pour batu baza na misère donc je crois entourage au pays qui tout le monde a dit batu musu bazala qui na pouvoir passer bazala qui on a mené contre boule il faut que détecter bango et ça n'a pas un jeune politique mambo belé pour qui me kota mais je suis optimiste na ebi qui avec Dieu nous ferons des exploits. Mot de la fin na yo na 1 minute ou ce que ça. Mot de la fin to ce ba tu le ko ba ko bundisa on n'a pas santé à lobby ba ko bundisa ba tu le ko bona kati yo sacré na na misu na komona tenga na ebi na ngote na zo mais je t'informe que ba tu le ko ba zo bundisa malobano asuka en tout cas mot de la fin papa Sentinelle na ebité makambo yo lobby mais tozaka na slogan moko toute autorité vient de Dieu. Le bien ou le mal mon continent zaka moko eza nzambe donc c'est-à-dire ceux qui papa Félix Tshisekedi azo kamba biso lelo eza vouloir nzambe donc biso tout ke na losambo to kitisamité matoza na ba contre boulté to sangana to pesa ba idée to poussana pour na développement ya mboka na biso to tika ko zala na ba ignorance belé to tika ba contre boule c'est-à-dire je crois so pour poussani ngaza le conseiller national na poussana to za asbela nous le Congo allié na AFDC abati le pour na ba intérêt général. Merci et joyeux anniversaire une fois de plus. Merci vraiment de merci beaucoup na beto bazusuli bakwa kolanda biso tozo kabona na sport ya Dubaï bande ko balandi le 20 octobre oyo bato bazo ki une excursion ba ko kilonga Kinshasa le 20 octobre bato bazana retard bolanda sport oyo boya déjà ko s'enregistrer bato balinga kende Dubaï ko fêter ko passer temps na bango de bons moments na bango kuna na Dubaï sport ngwana le 20 décembre le 20 octobre bato bazo kende voilà to kabona élément. Ma Mission TV, le miroir du monde.